Tout Tshisekedi aboya bokende parlement, aboya bokende seni. Mais lisanga bunganga enfant chéri na bino. Azana député na parlement. Abimisi bien ka bongoli mutema. Ou bien ezaka système ya kelala mukena matela yo. Na lobi ayeko lala teme malheureusement ayema bayesi e katana. Yemo ko yepese réponse. Yoka eloko ngani azolo bandeko. Na lobi boy ezanga ye même na poto na linga na bosan. Na linga na bosan. Bandeko a poto, IDPS boyo betela maboko. Tshisekedi akomi ko regrete ba kombata ya mikolo. Est-ce que yeso mona papa mukolo lokolo nore ngwanda. Lelo biko kombata. Élection ezana nu wapi yango nazali kosenga batsela biso dynamique de jeunes ndenge tokitaki parce que ndenge nalobaka na bino information esalemi na Kisasa kita na base tuna likambo yango bolanda tokitaki na village Bercy lupango oyo boyokaka ke Etienne Tshisekedi asomba tosololaki na bandeko bolanda. Mbote mwana mboka Fredi. Mbote ndeko Eliezer mwana kolo lupango boyei malamu na quartier présidentiel. Merci beaucoup toza wapia. Awa tozali na 11e rue na village Bercy. Donc esika oyo tosanganaka ba combattant na 100 mètres ya siège na biso. 100 mètres ya siège donc na lupango ngo et puis misa polémique que Tshisekedi asalaka te asombi lupango ndenge nini. Oh ça c'est du n'importe quoi papa. Soki mutu azana eloko na ye ndetu yo zabwe ozana stylo na poche na yo. Il faut que na bageno stylo na il faut pesa ngo kaka na komela malgré que totanga no classe moko il faut que na komaga na stylo ana ezana oli kamba polémique te zaki likambo ya batu bazaki na agitation donc et loko mo eza kunate donc o eza très important ezaki ke ozomona biso to telemi na badinga nyonso tout ba combattant ba fidèle de fidèle bana ya chichi donc ndeti nga moko boye ba batizanga déjà Fredi Pindika Salou donc ils ont discuté. Fredi Pindika Salou, donc, Fredi Pindika Salou, c'est-à-dire, moi, il y a papa Tshisekedi, na maman Marthe, babimi singa politiquement. Ils ont créé polémique, na ba Félix, na ba Christian Boni Boy. Non, polémique exacte Christian Chimini. Azali moi na président. Ndeko Félix Tshilombo Tshisekedi. Azali collègue nangai na secrétariat parce que yazo kotala makambo etali relation extérieure ya parti ngai nazo kotala makambo etali mobilisation ya ba combattant na kati ya parti na kati ya secrétariat ndeko Félix azali collègue na politique et puis azali pe fils biologique ya président donc yende collègue na politique futur premier ministre otozoka ka dame l'art kota pouvoir na ninga blague. Ah, mais biloko wana moni na IDPS ba diabo contre IDPS bandi lelote ndeko Eliezer na lingi na lobango lelo ba imboko bazolanda à travers mokili mobimba mwana mboka Félix Tshisekedi basoki a postulé na Mahagi na province orientale akobima député soit postulé na Mwanda akobima député donc azali déjà élément moko oyo akoki ko apporter le biso siège est-ce que na 14 mois akokondima azala premier ministre donc wanezaki ba diabo yango monike biso to bagito to ko répondre te mais total les réalités sur le terrain tant peuple akomona yango te nde peuple akoyebake nani alobelaki vérité nani akosaki parce que na Kinshasa eloko liboso ebandaki na nu mensonge vérité et ya kamale même musicien mo yemba te lukuta eyaka na sincère veiller et vérité et escalier pe sali nini ekomi donc mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo collègue nangai na kati ya présidence du parti azali ni de près ni de loin na makambo nyonso bazo ko accuser ça ba accusation moko fausse ezali biloko ya lokuta ke non mais ceux qui total na kati ya opposition na biso ndeko Tshisekedi ndeko Eliezer est-ce que ba offre o ba pesa na IDPS so ba pesa ba ndeko mususu ba oboya yango parce que biso tolingi le pouvoir pour le pouvoir te biso tozo ko luka élection apaisée na kati ya mboka na biso
yango tobi ke ezala makambo ya élection apaisée za kuna nazomona ngo je crois que tokota kuna kaka ndengo toza na village Bercy omoni biso tolokotaka ba information ya balabala te parce que makambo ebele ezala basere bimaka que o Etienne Tshisekedi yeyo azokufa na limité ba journaliste mususu avandi kaka awa azoloba alors que limité zaka mupanzi il faut que nous vérifier yango moni tokiti na village Bercy tokokaki pe kosalela ngo na balabala alors to préféré koya awa nini nani siko aza président ya parti depuis que Etienne Tshisekedi babengani na donc comédie wana o bandeko basaliko eza malasi moko ya solo kopola d'ailleurs solo yango PC sili nango nayebisaka bino bato bazokolanda bayimboka Etienne Tshisekedi aza mythe babundisaka mythe te babundisa mutu moko kutu ya politique baka aza mupepe bakanga mupepe te donc oyo soko moni mutu a perdre combat politique nde asatakaka na personne ya Etienne Tshisekedi mais suka na ye atiolaka Etienne Tshisekedi babundisaka ye te parce que lutte na ye ezali sacré lutte tozobunda lelo ezali sacré donc batu wana oyo bakendaki trop vite en besogne moko na bango na kotanga ezali ndeko Puila ndeko Puila ayaka na proposition epai ya mwana mboka Etienne Tshisekedi abino ndenge eza boye en tout cas yo ndima nde ozaka premier ministre tokabola kaka abani président biso te eloko wana yango te bakoma même ti na presse na boseni koya na journal wana le 13 novembre 2013 ebima na journal là on a ba date pour alors tangu oye na proposition Etienne Tshisekedi aboyi yango abwakisi yango yonde okomi nono okei pembeni obundisi Etienne Tshisekedi ke non o na longoli mais o se substituer na congrès donc o violer mbala moko pe statut na règlement yango o yozo reprocher muta violer te aux à la collège des fondateurs collège des fondateurs c'est aussi constitutionnel ni Kalonzo ni Kalonzo ni les 26 ni l'Impuila mutu moko zo faire partie parmi ba fondateurs azate na liste ba 26 wana baza batukaka bakei bavandi boule otozo boule tolongola Etienne Tshisekedi na koyebisa bayimboka boye omoni na politique bolobi otangi olobi na bakutani ndeko mugalo yaka ovie aussi de tout le monde et pas président Tshisekedi ayaka na bututa na kozongiso eloko moko Mobutu abeli na Nice Tshisekedi azobunisa régime Mobutu n'est-ce pas que ndeko Etienne Tshisekedi azwaka avion pour que ndeko rendre visite pas Mobutu est-ce que comme un mobutiste toi azoki mbonga Mobutu zéro yami balé konga akufi na gbadolité est-ce que ndeko Etienne Tshisekedi azui akendaka gbadolité ko rendre ko compatir na malheur we frappaki ndeko Etienne Tshisekedi ndeko Mobutu est-ce que akomaki mobutiste to azongaki na nzunga ya kimobutiste jamais donc ezali babiloko ya lokuta ndeko Etienne Tshisekedi tangu mwana mboka Mugalu asengi audience ke akutana na ndeko Etienne Tshisekedi à l'époque mutu azalaki directeur ya cabinet ezaki ndeko Albert Moleka ayaki mbala liboso bayambiye et puis basolone Etienne Tshisekedi ayeli pe Etienne Tshisekedi réponse wana esalami et puis ordre protocolaire et monani presse pe ezalaki wana ba photo pe ezali esama eleko ya kobatama te siko ya honorable Eugénie Chika wana na katezani nazo ya pana Fabrice Mbote ndeko concentration est na église boendeni on les a plus qu'église oui parce que hermogo taguna mona kayo nazo kanisa mwana mboka Raoul Ntsolwa cette mai antika siko yaya kendaka ko sambe bon wana is a problème te mais Etienne Tshisekedi azo senga dialogue ya likamuni ta yomoko parce que batu bazo comprendre te bazo loba que à travers les dialogues Tshisekedi donne le béquille na pouvoir en place tala et comme ba G7 déstabilisation ya makamuni so mais Tshisekedi azo tingama na dialogue ya likamuni na ko dialoguer na nani en fait bandeko na biso ya Congo le pays est en danger. Le dialogue politique est très très important. Mais le dialogue politique auquel le président Tshisekedi Azo Kangamanango, c'est sous la facilitation de la communauté internationale. Pourquoi la communauté internationale? Donc il y a une conférence nationale souveraine. De très belles résolutions, de très bonnes résolutions. Tshisekedi est le premier ministre le 15 août 1992. Il y a 3 mois de fonctionnement. Et M. Mobutu, avec sa police politique, son armée qui était une milice, empêchant de Tshisekedi à travailler. Et ça dit que Laurent Désiré Kabila en 1997, aya.
Il y a un dialogue intercongolais sous la médiation internationale, la facilitation internationale. Il y a eu 1+4. Malgré que Ndeko Kabila a triché, élection et salami, concertation et salami. Ah ouais, concertation. Sans médiation internationale. Le Bangouat a démissionné, est révoqué, a démissionné. Donc il n'y a pas de cohésion. Donc quand il y a une élection dans le climat, le pays nous appartient à nous tous. On n'a plus le temps que Makila ba Congolais Sopana. On n'a plus le temps que Tozong à la guerre civile. On n'a plus ce temps. On convoque le dialogue sous la médiation internationale. Primo, on applique l'affaire des routes à IDPS. CENI. On doit toucher à la CENI. Makamba découpage au théâtre. Makambu ya CENI wana to toucher yango. La sécurisation ya ba candidat sur toute l'étendue du territoire national. Après, tu as une élection. Tu as une élection en 2016, tu as résoudre le Kambouanati. Oui, mais Tshisekedi n'a jamais reconnu Joseph Kabila comme chef de l'État. Qui l'a reconnu? Il va négocier avec un inconnu. Trump et Etienne Tshisekedi. Yo vanda kaka boye olobana ya to koze Tshisekedi pe alongoli matambe na ye ayepa na yo. Ndeko soki ezalaki bongo me na fasi na consultation Ndeko Kabila sala olongomo na bakadre ya IDPS tokei kuna. Tant on biso tokete donc jamais. Na seni pe bozalien. Et puis une chose opposé question kutu malamu ya éclaircir. Mukolo Ndeko Kabila qui na Addis Abeba pour na signer accord cadre d'Addis Abeba. Ndeko Tshisekedi azalaki wapi? Azalaki en Afrique du Sud. Bane ba invité en Afrique du Sud. Mais Ndeko Tshisekedi lokola yi aza Mandela ya Congo. Lokola yaza roi divin Kimbango loba robimisa biso na léthargie. Akokoti sa démocratie na état. Mango aloba quatrième président. Quatrième président est Joseph Kabila papa. Po bandeko isifi bovanda bomona. Ah, mais Ndeko Kabila oyo manda na ye komi na suka. Aza ko se prononcer te soki ozala candidat ou pas. Découpage fallait que ça entre en vigueur depuis 2009-2006. Asali Angote. À quelques mois, il a fait un mandat à mettre en place découpage, à violer les constitutions, cour constitutionnelle et violer la constitution, et que les commissaires spéciaux, Mbokezo Kendena, sensibilité à guerre civile, Mbokezo Kendena, sensibilité à balkanisation. Yango Monin de Tshisekedi. Aboya qui kobimisa trouble en 2011 pour épargner le Congo dans les risques et la balkanisation. On n'a pas de leçon. La politique est dynamique, elle n'est pas statique. Et bien entendu, la politique est dynamique quand on a une majorité. Ceux qui présentent Tshisekedi soit à l'obino, communauté internationale. Boya Okata Likambwa Congo, Wane Siko Mabe. Il y a Tshisekedi Mabe, il y a Bamende dynamique. Touchez pas aux visionnaires. Ouais. Touchez pas à notre icône, notre Mandela, à notre espoir. Oba polo ya lisanga bonganga. Te lisanga bonganga ayeko kotaka na masuwa. Eba yeko te za utaki no? Utaki wapi? Nalina lo baboy. Ase corriger na yava ayeto yambie. Mengali ana pesela yobi yamba. Oyamba bato munyere trop. Babwaga minyere. Pour cette fois-ci et aux alandengwa nate. Et nalina lo baboy. Na majorité, na soi-disant opposition, tout le monde à la kelele. Na lobi tout le monde à la kelele. Simaya visionnaire. Tu sais que des allées sous ce escalier, na kate escalier. Pour les bossons, qui sont au matiti, au sauté, au bouga manga. To kate escalier. Tout le monde par terre, par terre. Tu sais que des morazu bâton na ya commandement. Sozolan. Na lingna bisa peuple. Au tamboli la micro kosuka wate. Tambula partout. Mais ngala natinda message moko. Biti ya dialogue. Dialogue IDP sa zolo bazolo pona nini. 2006 tokendaki élection mascarade. 2011 élection mascarade. Yangwana Tshisekedi alobi boy lokola za visionnaire. Otuna kya wanalanda kiyo. Otuni bo Tshisekedi ba président Mibale azoni magendo so na msusu pona nini. Mais ndegoleze mandat wana izo banda 2011 à 2016. Tous les deux mandats. C'est ça non? Comme tu as commis déjà pembeni à 2016. Il faut que le président Mibale ba solo là pour tout ça l'élection il y a malamu il y a 2016. C'est ça non? Est-ce que question mon ndako tuna exemple nazo pesa. Ozoto nga immeuble il y a 5 niveaux. Au bandi fondation nango etengami. Ingénieur moko boya ya lobby papa. Fondation bobande za mabe. Okocha ba miro continuer ou bien bobongisa nanu fondation. Et répondre à ngana.
fondation yango wana Tshisekedi alobi boye po tokende élection ya 2016 il faut kobongisa fondation eza nini la CENI eza la pouvoir botinda bato na bino te totikala kotinda mutu te kuna wana aza mutomboki IDPS ezo reconnaître parlement te IDPS pe ezo reconnaître ndeko wana te bato balingi baklise na Kabila baza bango ndeko yeba bien na bino na lisanga bonganga pe parce que bosali meeting ao meeting wana ya lemba ya mefe est-ce que ça a dimension ya bino IDPS na lisanga bonganga zela nanu te papa oji koloba ke bokati escalier muto akomata lisusu azate nde bolobiti aozoloba bato Tshisekedi aboya bokende parlement aboya bokende CENI mais lisanga bonganga enfant chéri na bino azana député na parlement abimisi bien que abongoli mutema ou bien ezaka système ya kelala mukena matela yo nalobi ayeko lala te malheureusement aye mabayesi ye ekatana ye moko olipese réponse yoka eloko ngai nazoloba ndeko nalobi boye ezanga ye même na poto nalinga na bosana bande kwa poto IDPS boyi betela maboko Tshisekedi akomi ko regrette bakombata ya mikolo est-ce que yeso mona papa mukolo lokolo nore ngwanda lelo biko kombata abundisi biso 32 ans amobilizaka kuna asalaka bateatre te ngwanda aya asamba bazozela yawa badossier un pasteur ateyaka na arma yaka okosamba nalobi bondeko elese nalingi na faire comprendre a bato bakolanda biso message na biso tozotinda na bato bayeba bien que dialogue est très important parce que tokoki kokende élection ya 2006 te sans que tobongisa CENI te haute autorité des médias te cour constitutionnelle te distraction ya ke IDPS akozwa boye te omoni te olobaki ya baremanie remaniement wana eza makambo na bango ya concertation eza ya dialogue ce n'est pas pour le partage du poste mais c'est pour organiser le vrai élection ezala malamu kolega ya 2006 na 2011 que les meilleurs kani ba publier et même CENI ndeko malmalo azobela ça zate lelo biso tolobi to solo la alati muniere comme d'habitude non miyibi nyonso au Congo poko mabien il faut lata munye obomba manasa munye vie pe a changer akoma boursa na yebi to solo ko changer bango menganda répondre alors bino musala na bino ezaya ko ganga biso to ganyaki bokena makambo députation provinciale tala tout moins nombre de députés incapables d'aligner les candidats simanango boye ko ganga tricherie. Merci pour la parole moi Namboka Eliezer. Je crois que ezaki stratégie stratégie haute tu en place parce que tu es que aventure déjà trop bakoyiba biso mbongo moi déjà que bayibi biso mbongo na ebité ba mbongo to pesa ki wana est-ce que bakozongisa lango ba seni bindo yebisa biso nano soki mboka soki bindo ekomi alors il fallait toi aligner 500 personnes pour balia mbongo nyonso wana alors lokola to yebaki yango qui est eloko wana ekosalema te yango tozwaki mwa ndambo bato balia biso ata mwa 200 personnes balia mbongo le balia 500. Non mais balobi wana ezaki makambo ya contradiction entre secrétaire général na Bruno Mavungu na Félix parce que Bruno alobi biso tokokende na élection wana te tant que to dialoguer te Félix alobi wana zaki na Goma alobi boya na fromage na ba dossier oye na dossier na fromage ali yambi yango. Non, tozaki na Goma biso nyonso tout na secrétaire national aux relations extérieures. Alors je crois que eza contradiction te eza ndaku wana eza makambo na biso moko ya ndaku. Je crois que mutu oyo abimisaki mandat oyo utaki pas président oyo pesaki pouvoir na ba président fédéraux bakende ko déposer eza secrétaire général. Ozomona eza makambo ya ka mutu muso akozala na avance ya information mususu pa kozala na retard. Alors elobite que IDPS aboyaki en général IDPS a levaki option pour na kokende ko déposer ba candidature yango ne to déposer ba candidature na biso na ndambo ya batu wana parce que to yebaki ke eloko wana ko salema te eloko to pesaki batu ndambo wana parce que tozaki sir ke eloko wana eza ba aventure e ko salema te nde ezalaki bongo eza tozana dynamique oyo tozo sala biso ba jeune
ya IDPS. Parce que tu comprends que président pendant tout le 50 ans de carrière, ngana tchango 50 ans, il y a carrière où il y a sali. On dirait que les politiciens ne comprennent pas. Ils comprendre que politique et zanine. Parce que dynamique est comme ça. Yango na zolo ba dynamique est pour na elakisa na ba politicien ya mikolo o ba obimbenga ba mikolo wana politique o biso siko ba jeune IDPS tolingi to ya parce que eze loko moko boye ba mikolo wana ba osala ba aventure loko la bazo leka na media ba koleka na kombo ya Etienne Tshisekedi baleki balobi o ke bazo loba na kombo ya Tshisekedi wana po ba komi na nzala bakolia ba pesi bango mbongo ba bosani na bango. Dans les jours à venir bozomona baksho ezokoma na dynamique ya ba jeune ya opposition pour le soutien de la tenue du dialogue sous la facilitation de la communauté internationale. Sortie officielle nango ezalika na mikolo ezoya yoza mwana kolo pango yango moi makambo to sala yango na bana kolo lopango. Donc ukozala na oya recouvrir makambo wana. Pona kosukisa nani na lobaboye. Ndeko Etienne Tshisekedi ba comprenaka beaucoup plus na retard. Tangu Laurent Désiré Afdel Ezokota ayebisaka ndeko Mobutu avec solola na Laurent Désiré Kabila aza mwana mboka bangwanda balobi te ko solola na ete omoni te basukaka na utenika basololaka mais malgré ça retard Mobutu asala nini akimaka yango pe ngwanda sala nini akima yami bale tangu Laurent Désiré Kabila koti Aïbsi Laurent Désiré Kabila solo lana bato yo ye na bango li solo bo dialoguer te solo lana bato wana otuna bango facture ya guerre comme ça total à makambo ya biso aussi le plan interne eza babi amoni ye le kande ngona alinga comme premier ministre le ko ba premier ministre c'était au finish tangu Laurent Désiré Kabila boyi révolution ya palais salamaka le 2 août bitumbe bandia ti sali ememi biso susu na ba 5 millions de morts tolongwe na Laurent Désiré Kabila toye kokoma na awa tangu bitumbe ya est ndeko Etienne Tshisekedi ebisi batu bitumbo tozana ngwezo senga solution intercongolaise ba congolais nyonso ba vendre sika moko poto trouver solution mboka na biso bato ba kimaka na Mobutu o ba koma ba pire Laurent Désiré Kabila ndepe ba komba pire Joseph balobi te makambo wana ya ba négociation ezate biso to sala nde débat national ba sala débat national ba kende ba fungola on a parlé du peuple na maye wo ti oye gagné que c'est nini dialogue intercongolais to kopé kuna na dialogue intercongolais ba traître mususu babimi babi te biso to kene na matadi to signer accord ya hôtel de Cascade oye premier ministre oye président de la République ba kenda kuna esimbate Etienne Tshisekedi lobi boye ba keye belé mais ils rentreront en Afrique d'ici dans un format réduit pour signer l'accord global et inclusif affaire accord global et inclusif c'est qui signé en Afrique du Sud donc na San City ça dit tant Tshisekedi azolo ba likambu ya dialogue Bible azolo ba un homme prudent voit les mal des lois et il anticipe donc Etienne Tshisekedi azomona mabe o ezoko koma na mboka amoni ngo déjà na musika pas anticiper to lingate le pire et comment et pas ba congolais na kati mboka na biso simande to banda koluka to solola nika sous la médiation internationale élection apaisée crédible transparente notez bien dans les délais constitutionnels donc ce comme moni mutu azobo ya dialogue alingi ke bakende na biso nanu na découpage ya mafia bakende bato bango moko ba désavouaki malumalu bakomi kovanda malumalu asalela bango ba vidéo conférence na bité malumalu komi crédible senior bo porter ki plainte et komi lelo bien bo komi kondima yango potango ekokoma na suka bato bandi kokufa awa wa boenze bino bobino te omoni sima siko to vanda to solola te tozu ko anticiper mambo omoni ba diabo ba beta ka Etienne Tshisekedi e simba nango te mukolo mo même Mobutu asazardaka abi omoni akamati mwasi na ye na bana na ye atindi bango na Bruxelles po ye atikala kobomisa bana ya batu misusu lobi président Tshisekedi abimi na mwasi na ye na bana na ye nyonso na ba Félix na ba Christian bango nyonso ba Jacques tout na marche totamboli na bango donc c'est pour vous dire que na âge ya président Tshisekedi yoko baki ba pesiye mbongo na âge azana ngo asala mbongo nini kwa luka bo mengo nini azo luka le bien-être ya ba congolais dans le cadre ya progrès social ngabi me l'état kesi wana eza pona nini pona kosunga ba congolais mais siko pona nini te bolzo biloko na ba congolais bo pesa ngo bino mo bo memango tina centre bo kabola yango po eza ya ba congolais non ba on va le dire que non ça marche pas comme ça matata mponi azana mbongo fe kotana azana posa mbongo kotana kesi mais non mais arrêtez mutu osaka na ba congolais une fois passé le baki que
ceux qui au monika ya malade zomona Isaiah Makasi au présentaka biso même ndeko moko mwana moko lobi kaya Makasi bo ozolite pour que ba évacuer bango bakende na mboka mopaya ya bato wana bakenda et puis est-ce que ezana bakamp sous en cours ndeko Eliezer merci po nayebi ke yo bosana makambo te mwana wana lelo azovanda na ndako na nga c'est considéré comme mon fils neti passeport ya mwana na biso oyo nauti kozwa visa ya mwana na biso oyo depuis le 10 ya mois de septembre fallait na to voyager na ye mais loko ekangi ngaka retard oyo nyonso eleki po na makambo ya douane donc namoni ke oyo mwana mosusu nde ozweli visa mwana na mosusu aza nsima na ngai awa bayelaki biso ye lobi na ba 22 heures donc mwana oyo ça fait trois fois tosali ba demande na maison Schengen ba document nyonso hôpital to présenter eza bien et là ba o reprocher biso kaka il fallait totia provision na compte ya association parce que okozwa charge ya mutu boyete mais nzamba salaki biso grâce tobimisi eloko te na oyo kaka nazosambela na bi nzambe salanga grâce parce que mama wana aza na bana mine baza banémique sur 5 oyo aza na bango moko kaka aza bien mama ngo azali mpe awa na nsima soko okoki kotuna ye mpe akoyebisa yo mais mama wana tellement dossier oyo nazwa yango ekoma yanga nabaki nzambe salanga grâce tozo voyager na bango to nao voyager na bana misatu na mama moko mama wana aza mama ya wana bazwi visa grâce à fondation c'est ça papa na solo ba grâce ya biso mtosali ba papier nyonso c'est vrai que papa wana aza na bana mibale ya anémique balingi bana wana mibale bakende na Europe na mama na bango po bazwa traitement mais nayebi kaka te soko makambo yango diable azozala content te l'air bana yango bazobima mwana parmi les deux moko mpe susu aza pa ya docteur Manzombi asalaki sous crise ya makasi il fallait to voyager lelo dimanche mais to voyager te faut to pousser semaine prochaine parce que ye aza maladi Josué mpe aza maladi nsima na ngai awa donc ekomi ke faut tokende semaine prochaine mais papa wana biso mtosali ye bamakambo nyonso na ebandeli kino suka c'est vrai que asalaka na SNEL a participé parce que biso towana makoki te mais na place bakokaki kofuta bambongo ebele biso tosali bamakambo bafuti mwa mbongo moke oyo ezopermettre mwana akende kozwa soin na Europe kuna. Merci beaucoup. Okotikela biso mwa place moke to invité maman à remplacer yo mwa moke na kobenga yo juste pour na un mot ya clôture. Merci. Ouais, merci beaucoup. Ba ndeko balandi na bandi ezali o wana toyaki kosala awa toizo sala ngo pona nini kolakisa bato ke ezana bandeko bazana mitema malamu mitema ya mawa parce que loko ekomi kozanga na Congo eza mutema mawa nde yango moni makambo ya poison koti lokola eloko mosusu mutema mawa na ya kokanisa moninga na yo koyoka pasi ya moninga na yo bazali mais qui les décourage na bité bino moko bokotire conclusion mingi pe toyokaka ndenge bosalaka bacommentaire bandeko oyo bokenda na poto bozonga totonga mboka ntango moto akozonga ce n'est pas tout le monde qui fait la politique mutu na mutu aza na domaine na ye atali secteur moko boya yoki mutema na ye bouger alobi mo nakosunga mboka na ngai à travers eloko secteur oyo nazali ko maîtriser mais pona kosunga kaka douane neti alika mususu donc système yake tika na yo kima kende kozonga lisusu ate mbote mama mbote papa na ngai mama kombo nani kombo na ngai Marie Paul Wambine mama tokuti yo awa na kati ya hôpital likambo nini oyelia papa soko okuti nga na kati ya hôpital ezali centre oyo ezokipe oyo etali soin ya santé ya bana na biso batrepano babengi bango communément SS naza na bana nayaki na mwana moko mais moko aza na problème ya bapota na makolo mais curieusement oyo mosusu lisusu aza na ndako parce que j'en ai 4 naza na bango 4 lobi lisusu na ba 23 heures moins ba 22 heures et quelques mosusu asali sous crise makasi na ndako balandisi ngai ye oyo aza na droite donc papa azoloba makambo na ye wana onde Jérémy Josué ye aza awa et puis exaucé
bango mibale wana baza bana na ngai. Oza na bango 5 moko nde aza. Baza na bango normalement baza 6. Hein? Ya mwasi moko na ya mobali moko nde baza bien. Bamosusu bosalisi examen te mama mpona koevite makambo yango bino mpe. Papa, côté wana quelque part okoza na raison, il y a la part ya ignorance, les appels na part mususu ya non vulgarisation, hein, suffisante ya information, et puis mususu eza kaka tango mususu bamabala mususu elinga esalema mbangu moyen kosala esu baexamen eza te. Merci maman. Oye awa bana mibale bazali awa exaucé na Josué bango nyonso bazobela solution nini bozwi banda oye awa. Est-ce que d'abord centre oyo selon yo ezali loko ekoki kosunga yo na baka oyo oza nango ou bien ezaka mwana mai auti na poto ere moko aye kojustifie balara azwaka na poto? Nakanisi eza ndenge wana te. Omoni na se na moi ndeko Elezer mutu na mutu na mission oyo nzambe apesa ye. Na même na makomi nzambe asalelaka ba cœur disposé. Toyoka lisolo ya ba Corneille na Bible, toyoka masolo ya bato oyo bazaki na motema ya kosunga. Epesami na pe mutu nyonso te. Nakoki kokotela ye te parce que naloba parce que tozosala émission to flatterie te. Papa Ndongala West aza na motema malamu. Nansi yo moko oza ya koyeba ke na mboka na biso makambo etali batrepano bana na biso nayebi te soki mbula enokeli moninga yo opoli te ndako na ezotanga te eza pasi ozwa problème ya voisin à cœur. Na mitunaka est-ce que dans ces pays bayebaka ke y a des enfants trepanou? Na mitunaka na mipozaka mille et une question. Eza te mwa ba cérémonie isolée à gauche à droite yango te toza nango besoin. Yo moko oyebi pe bien na RDC mboka munene boye ka mwa mabanga wana mukie wana est-ce que koko contenir bana nyonso bongo soki nzamba suscité un Congolais oyo aza na motema malamu aye atie centre e bandaki boye te hein? Tozo évoluer bandaki na mwa quelques pièces ezokola ekokola peut-être kokende pe selon ba vision ya zanango na ba district mususu pe kokoma côté mususu. Alors pour nangana ko lo bateke aye po justifier ba fond parce que lui-même il est l'intéressé. Soki likambo eza ya yo papa eswaka pe okolukela ngo solution. Lokola bango babelisaka te bape na bandeko peut-être babelisaka te baza nango pe na ndako te moyen bazwa likambo na biso na motema eza te. Mais ye to ndimele po ye moko azali victime azozango neti likambo ya ye moko po ayebi ndenge ezalaka. Balobi te ke bana nyonso ye azomemaka bango te selon ke soki amoni ke ka eza makasi. Josué tokotani na ngaliema azalaki na ka moko ya makasi akokaki meme kokufa mais nzambe na bolingo na ye a permettre ke abima et puis batiaki biso na contact na Papa West. C'est alors que batali pe bakana ye ba gravité ezosenga intervention na libanda bakana ya ba prothèse ya bassin awa na mboka na biso ezate aucun hôpital akosala yango ba makambo ebele donc atalaka selon que a protéger vie ya bana parce que tozaka na ba slogan bana bazali ba avenir de demain mais bana ngo entre guillemets kako ya santé malamu. Message na bakonzi pona oyo etali mwana mboka West azali liko se plaindre makambo ya douane makambo ya pona biloko akende ndenge azokeboye akumbani na biloko ekomi awa vente aux enchères vente publique faut bateka parce que azangi mbongo. Moi message kaya muke. En tout cas merci eloko na osenga na bakonzi bazali bakonzi parce que nous sommes là natikala komona mukonzi ya nzete te to mukonzi ya banyama te. On n'est pas à la forêt, on est dans les pays. Soki baza bakonzi c'est parce qu'il y a la population mais na kati ya population bakouche eza ya kokesa. S'il y a des sidéens bao baza na ba VIH eza na ba diabétique, il y a aussi une catégorie ya ba population oyo bazo souffrir na anémique SS. Alors bango moko nanu qu'ils prennent les choses en main
qui nous montrent de quoi ils sont capables de nous protéger, nous et notre famille. Parce que nous faisons partie, il y a couche à la population, il y a un beau cannabis. Bah facilité pe, muto azana motema malamu, il y a koya kosunga biso. Pourquoi pas une exonération? Pour na ba produit ezokota. Est-ce que ezokota nango po asa nango nini? Et plus pe ko umela, peut-être que ko pe ko zala amorti, ce que za ba produit et ko zala moisi, siko to sa nini? Hein? Kotika biso na ba condition wana tozo sepela na biso ti. Bozela mikolo ya campagne mama bokomona ba député ba bandi ko pesa bino badon. Eh bon pour les ignorants oui hein, mais pas biso ba o mitu ezo sala. Merci maman. Wana mboka west okotiko yako conclure tranche oyo. Ndenge ya bozo kawana ba papa bonheur ngonga na bangwe koya. Bokomona bazoluka eza place nini? Ato zoloba nde place yango. Un autre message au Bossanaki, au Pesa na téléspectateurs, si pas congolais. Bon, message à Makasi Zakaka que liboso pona ba konzamboka. Lobby tozalaki na ba mama wa na epsi bango na zozonga, ba mama ba bi papa ozozonga conteneur tozuitenga bino na lembi na zongi. Mais ba mama ba baki biso no soto kenegolala na palais du peuple kuna na bana na biso anémique na ba perfusion na bango. Po ba mona soki makambo tozolo beza ya solo bien ya lokuta. Bon, ezali mawa mingi, mais elo kaka na kosenga na bakonzi ya mboka, ndenge mama uti koloba esalinga pasi, poza la mokonzi fo batu bazala. Po tobetela yo maboko, yo moko mokonzi te mutu oko mibeta maboko, fo biso tobetelo maboko. Mais soki bazo kanisa na biso te bazo kanisa kaka na bapoche na bango, l'air bazo ba mbongo wane oke na leta, ezali leta te eza mbongo ya bapoche na bango. Po soki na yaki na lobaki na bango ke bon na memili bino 100 000 na futa 50 toka bola banga bandima. Mais bon basala oyo bango ba moni mais to komi pe na bangonga oyo ba election zoya peuple apo na muto pe na ko sunga mboka. Pona ba oyo bazo kolanda biso message mo kaka Rafa Fondation ezo fungula maboko na batu nyonso oyo bakoyi ko aider biso botia maboko na poche bo aider biso. Eza commerce te tozo salisa bandeko bozo yoka ba témoignage mutuka wana ekendai kozwa mwana ya mama Marie Paul mususu mercredi na pasa kuna ambulance na biso wana donc po tambola ezosenga carburant chauffeur fo futama ba makambo ebele ba infirmière ba osala wa pe ba médecin fo ba futa bango donc toza na posa mbongo ya mwana tozosenga ka bato ya mitema malamu oyo bakoyi kopesa biso maboko bopesa biso maboko mena boyi bato bazalaka papa na pesi yo ndambu lero komema na biloko wana na kisasa lobi ke naza pe na mwa kolimoko omemela bandeko nanga siko parmi ba biloko yango oyo biloko bakoteka après ba mese west allié biloko na biso oye opesinga ba biloko couverture mema ba biloko pesa baninga baza kuna na difficulté allez aux sous moi 2-3 chaussures memela bandeko nanga voilà un peu. Donc na boyi na ngai problème botika biso soko boko sunga biso te botika biso nzamba ko fungola ba porte et puis mbote na ba o nyonso balingi biso nao balingi biso te nzamba pambola bino. Merci beaucoup. Voilà. Oya kotiko sunga ndeko wana. Mais makambo ya badwane oyo nazo comprendre te. Bozo luka mbongo ya douane même na muto ya yeko sunga. Vous l'encouragez, vous le découragez. Mukumba wana eza ya l'état. À l'État, si l'individu fait ce qu'il a fait, il faut encourager. Il ne faut pas que ça la kabilo ko soki ndengeni. Na linyana to kende njili Bolanda arrivé à Congo Airways avant que tous soit dynamique de jeunes à UDPS et puis tous soit bande comme sous Bolanda.